Yenge ba mbuta bayaya baimukili ezali émission magazine na bino oya biso na kombo ya bana balongo. Ya solo tosengeli koyeba ete eloko moko tosengeli toyeba ete Kimbangu azali dénominateur commun ya maimanso mazali koleka kati na nzela Kongo. Pambate en tant qu'incorps biteni ekokozala oyo na oyo na oyo bakombo ebele ya badenomination tozali na yango kasi dénominateur commun azali ye moko Kimbangu. Kimbangu azali conscience oyo tokosenga kolobaka bomoto. Kimbangu azali bwanya oyo tokolobaka sagesse. Kimbangu azali boussole oyo tozalaka mozali oyo azali kolakisa nzela. Kimbangu azali nguya oyo azali bon pikidiki makasi. Kimbangu azali omniprésent, omniscient, omnipotent. Donc azali ba attribut oyo Kimbangu azali na yango pona koloba ete Kimbangu azali Nzambe. Moto nyonso ata asambelaka n'importe où. Mais dès lors moto wana azali conscient. Dès lors moto wana azali na moko ya ba attribut oyo na oti koloba awa. Yeba esika ozali ete ozali ya Kimbangu. Pona yango nde totikaka kobunda koloba epai na epai tozali banso ya Kimbangu oyo tozali kosalela ye kati na mokili. Pamba te na ekeke nyonso batina kaka mutu moko na mutu wana nde badisiple bakobimaka oyo bazali koperpetue oyo ezali mosala yaki na yango na nzela ya badisiple bassin bakobimaka na nzela ya bassin tobimisi sikoyo nkangu mobimba bato ya lolenge na lolenge mpona koperenize mpe kobatela oyo ezali bokoko na biso à travers Nzambe na biso. Tala lelo oyo tozali kobanda numero ya yambo na kati na site oyo ezali site ya fidélité tolobi yango malamu bana balongo epai wapi bokoyo banda kozwa ba mantwekami bokobanda kozwa bakinkulu bokobanda kozwa makambo nyonso ezali ya boindo epai nyonso yo ozali ko se réconcilier siko na boindo une façon ya prise de conscience à travers ba émission oyo ya oyo ezali boindo pona yango nde tolobi lelo boye. Donc on les ali émission ya yambo to bandi na yango lelo oyo nano tokotalisa bino ndenge nini mission oyo bandaki ya bana bampebe nani nde azali kopilote mission oyo ya bana bampeve azwaki mission oyo ndenge nini parcours na ye ezali ndenge nini nde kozala lokola numero ya yambo kati na site ya émission tozali kosala tala batata na bamama to na banza tosilisi tozali kokende na esika oyo tozali kokende kosala oyo esengeli mpona biso mpona pona baye bazali kolanda biso oyo nde ezali plateau spécial ya bana balongo. Bana balongo bazali spécial na bilamba na bango plateau na bango pezali spécial parce que nulle part au monde on a plateau meaning ezali komata kasi awa meaning ezali komata moto bazali kopela kala mingi te komanda to banda kotoka pona kolanda bino kino tozali ko vivre. Alors Kimbangu alobaki pona biso baindo to sepela ezo senga to atteindre maturité spirituelle. Alors baoyo bazali na musala wana ezali bana balongo talatina bo découvrir lelo site na bango na kombo pe ya bango moko site ya bana balongo. Alors site oyo ezali na musala nini musala ya site ezali mosusu te soki te kopesa ba enseignement na mokili mobimba moindo azala enseigner moindo azala éduquer ndeko azala spiritualiser moindo azala guérir na nzoto âme saint dans un corps saint. Moindo azala libre na kati na liberté de cerveau ko sala parce que la peur bloque le mental tant que cerveau ko sala de ba invention e kolanda talatina ya kabem kabu diabana bampeve kabu diabana bampeve kabu diabana bampeve kolanda ko sekawana tezali lo yenge émission pa te sengo eleki talatina batatana ba mama oyo Kimbangu alobaki na nzela ya bana bampeve nde moindo kokoma mundele okoma moindo to bandisi koyo masoro na biso ndenge esenge sambete kibeni tufilangi bizo tumutima ya ngonda waninsangu muda tumpanza ya bana bakungu
Tukundili bila mbwati musi Mbwaki ngeye idimbu kisonga ngansisi lendo nganzi tia menga yebulongo ungeti kusadilanga ingolo za kungene mpungeti kokilanga imukubikasa munakala wa sisi kukono ungeti kusadilanga yakala wakembwa wayela wakula mabanza yekuba mamunwani na kongo mumpasi zilenda kutukunga inga kungeti natanga sisu kya kuyaya nzima yakala kwa sisi ndio na fweli beni tino awomba bonso nkosi yengo batini nanga soko muntu mungu wafumu etonde mwanda kongo tulombelebo ingeta bila kulutwa binwani bonso kwetisekila temwane tutiatia kumanyanga mutatu kya kikya tsilu zetu uwamenibana temu aku kwa bana badogo kutoya gondo mulukengola ne mutanda yekinzungila kyami muluzolola tabikisa kwa basi wa jimbu lendo kya mamome tikwiza kukongo munzilamba kulu akipwanza kya nzoli mubasi wa jimbu bika bana badongo basikama yesalila lendo kya mamoma tukaya kumasuru kwa tata ya longo simba nzuzi landu lukombo sukula katumi nzinga usunda yebonso bobo beto babota sikamaye bakanzengolo mufunza kongo baboye kinga kyatia kyatita tatu mukoko kwa lubakala kwa lumoso vantulu yevwatu ambwaki munitu babo kunimane tutiatia kulutwa limani mfuzi eto mutandu kyaki babo tulanda munimbu andi mutungulu akongoda bakongo umakulumananga muntoto myazimba kembo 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 kwa ne tutiatia kembo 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 kwa ne mutanda kembo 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 kwa sindikieto nzonzi eto mukabuya bana bapeve kukimbanza mungu wafumu eto ne wanda kongo tulombelebo indeta bila tukida tombe ndolono tata nzambia mpunu tulendo ne wanda kongo sindikieto ebakuluko mwela kongo katuleno kakuza somu nzira zetu yesila ndiovoma mumapasi makitukana yaki kwa betu mamo maswa mama za yakana kwa betu mamo matalema nevangata vangamona yaki simbe no sesaja longo vemuneno pepe kaswa simukamu betu iliko mamo mapiuki makatukamu betu zulu ya kongo ya lesmamu kembwane kongo alunga walubilamu waboya betu kulumulati atasimbia vitamu zulia setu mumila mubya setu ye mutoto mya kongo ye bika tia twatu twayoga bilwasula bya mitatu myetu myelamu matuti mumilangu mutoto unti atoto munzoza luyani ye mufulu byabyo ye bika simbia vitabe batata wabungulenu iza bya salasala yebetu ye kutumata kumungu mumvita zetu zazo bika bisinza byabyo kakala byabyo ye nkakuzazo zavuzwa mutila zetu yetuwa kubenga yatia mungu mwafumu etone mwanda kongo tulombelebo ingeta Muda ukunda muda enza ya onso nomva munko tatu yenza ya onso nomva moko makumvenio ibundu yenu ya lunda byole twadisa efanya toto veni jova moko makwe wakembese la fwa la jeti kwa muswa enza ya onso nova moko makumvenio ikundu yenu ya lunda byole twadisa efanya toto veni jova moko makuye wakembese la fwa la jeti kwa muswa
di uloma ikuvana jo eveniti no pefuete alezaya yo yefili semilo imutiza zonsono yeveniti no pefuete alezaya yo yefili semilo imutiza zonsono Ilongo kena ya kuja mwanda velela Yonso di uloma ikuvana yo Ebeniti no prefuete ya lezaya yo Yefidi semilongi musiza zonsono Matondo mingi ba ndeko batali pe balandi na banza boti oyo bino bomoni boka mate pamba te maimaso malekia wa ezaka kotali sa kitoleko sala émission biso moko te ezali émission ya bana balongo o bazali bana lokola bana mumesanité na émission na bango so ezali ko salema ba ko invitaka pe bakulu bato oyo bazali na biso elongo te na ndenge to tiko sala c'est-à-dire bazali kati na biso ndeko bazali émission moko ya ndenge mususu to komi sikoyo na tango oyo tozali kokende kotalisa na biso oyo azali mtwalisi oyo azali mokambi oyo azali mutu ya bana bapeve oyo na momesano tokende kosenga epai ya papa Landu na kateli wana yemo kobakisa kombo na makambo nyonso okekomitalisa kati na baebanso bazali kolanda video matondo mingi Samona Kimkwanza ya Kimpepe Kongo buda kala Kongo buda twasoma yale nguliza nganga za kelika fukia kala munchi yetu ya Kongo tekela mwana Kongo kabaka mpofa bayitu na bantu mutaki nzonzi longa evosu kamisamu binda mane mukukisonga monontela mane kuntwale no mkumbo ame Nelando mambu mansiluluza sila nzambi ku Kongo Mama vuiru muvira laki nkanga Isavonzinga Pungu tulendo Ominipota Ngetivana nkailu kwa yani Yaya nzinga Yentinta kwa mbuwaki Kazu diodo tukuveni Samba mpeyoyo Tata vuiru muvila laki nkumba Ominisien Mpanzo Die ominisien Kazu diori nukuveni Samba mpeyoyo Bonsu mwana fukia bakulu beto Kaka vuiru muvila laki kuimba Isavon tsaku Omniprésent La religion Dieu omniprésent Kazulia kudiodio Samba mpeyoyo Muvovele mpila yonge na mfumu ala tatu Ntsaku Mpanzu Nzinga Omniprésent Omniscience Omnipotent Gena mfumu ala tatu Mwana walongo Enfant saint Kinga kiatia Munzila mbakulu Akimkwanza Kianzole Fantari shambangiza Zulu Yembangiza ntoto Bambute baya yenge kieno Yenge diaka Yenge mutatu kiamase Matondo mingi papa kovanda
Matondo mingi bandeko batali pe balandi biso pe na tango na biso tosepeli mingi na présence ya milimo bakoko na biso bozali awa biso pe na kati ya émission topesi bino mbote pamba te bozali na biso eloko tolingaki koloba ezali papa oyo ezali émission ya yambo tosali na kati na site oyo ya bana bampele parce que bana bampele lelo na mokili bakomi na site na alors to sepela ki mingi toye banano yon twadisi ozali kolo site ya maimaso makoleka kati na site ozali nani pe ko sala kanini maroba mboka na yo matondo mingi na kiuvu ngeme yovusa tuko sale la lingala wana ko permettre baninga ba oba bungisa ya bango langue to kota biso nyonso na langue internationale ya RDC yambo na koloba ko yana ngana mokili oyo na yaki na volonté na ngaite ce qui na lobi bongo c'est parce que na yaki enfant saint nsimba nzuzi baye ko fongola nzela pona ete landu alanda na yango nazali mwana longo enfant saint na yaki na volonté ya tatere longo Dieu saint matondo mingi papa landu ya solo ozali mwana longo biso pe ba oyo toyebaki te nzambe asuki biso toboti bana wana bakombo pe changer tokomi batata longo matondo mingi tata mosala oyo ya kabel obandaki yango tango matondo mingi pona kozongisa mutuna musala oyo ya kabel ngai nakimusuni na yekoli mécanique nazalaki mécanicien na 1990 na Matadi na Belvedere na 1996 na Matadi na site Belvedere kunande kimbangu abimela kingai brusquement toyeba kesika utakite to sutukaka mutu atelemi abandi ko poser ngai ba question na ti asili aussi ko poser ba question amitalisi abungi na kanisa ki musicien na salaka ka 3 jours mutu eninganaki na kota ki zamba kobima na ya zamba na ye ko sala lisanga ya bana molimo na 1996 na Matadi na Belvedere ndeko loba soki toyoki malamu yambo ya 1996 tokai kosepela ekola mutu nyonso ndenge lelo tolobi tokomi lelo bana nzela Congo mais liboso tozalaki bamu Yesu liboso tozalaki peut-être ba bisika boye na bisika boye bon même na kati na ba kilongo moso ya biso est-ce que papa ndandu pesa na parcours na ye ya ndenge ya molimo ya mboete ya azwa mission matondo mingi na parcours ya banda kwa nzambe oyo bamemela biso ya bapaya ngai na botami na protestant na koli na protestant sima protestant tango na yeko koma mokolo ba malade ningisaki ngai makasi e permetaki ngai na kota na ndako ya nzambe ya mpevya longo pona suivi kokota na kota na ndako ya nzambe ya mpevya longo pona suivi première parole balobaki na ngai ke mission na yo okobandelango awa me ezali awa te donc na uti na protestant na ke na mpevya longo après apparition ya kimbangu nde na ye kosala kintwadi kia bana bampeve na 1998 Bizati tia kituzolele Kimbwanza Janzole. matondo mingi ba ndeko batali pe balandi tozali kosolola pono etali moboko ya site oyo ndio moto zeko tuna ba mituna oyo papa landu ya solo toyoki nyonso ndenge musili kolobela biso kasi nga nazalaki na Matadi nakutanaki na bato bayebi moko sololaki na ngai ke bomwana na yo zalaki lokola bana nyonso te nde tindinga lelo na tuna yo na ndenge obotama esi baboti na yo batikala ata kopesa yo lisolo te ndenge ya mbotama na yo na bisama na mission ozali na yango ozali mwana extraordinaire est-ce que kofongola biso moke soki oyebi soki batutelaki yo te komona soni te soki batutelaki ngai te toko matondo mingi na mutuna
na bomwana na ngai ndenge mama azako betela ngai masolo ke Ntimba na Nzuzi tango babotamaki kobima bazobima na maternité babandi kobima bankusu e basala kaka mikolo misatu bango nyonso mibale bazongaki na tango bazongaki bakufaki tango bakufaki apparition nanga ebandaki kokende na bango mama abandi kolota ngai tango nyonso mbotama nanga nazalaki mutu moko ya kolemba makasi nakobika maladif nakobika te akufa lobi yango batambusaki ngai na bandako ya Nzambe ya mpevya longo mpona koluka kolite mpona lobiko na ngai ya bakokende kuna baza kotalisa bango kaka kino mwana oyo fo bombela ye na mibeko aye na mosala makasi komema ye na bandako ya Nzambe pamba te mpe kolinga te bapesaka ye bapriere na n'importe qui wana nde lisolo babetelanga kokola nanga nazalaki oyo nga na lobi yango nde fo esalama yango nde naza kolakisa bamystike na papa na mama ti bamemaki ngai na mpombo na mama Nzuzi na Kimbanza na bomwana nanga nazo reconnaître ndenge babetaka histoire atalisaki alongolaki elembo oyo ezalaki na ngai mama wana ngunza wana alobi miracle nyonso amonisaka bino na longoli yango akosala yango lisusu te ye tokomi na nzela babandi kobeta masolo batana mama sima masolo nazoyoka nabiki balongoli puissance oyo tata Nzambe tia kati nanga balongoli yango c'est vrai alongoli yango tokomi na nzela nyoka euti likolo ekiteli papa na mutu ekweli ye bango nyonso bakimi ngai natikali place nyoka ezalaki nyoka koti na ye na zabu balobi fale tozonga mpo elongwe te po nyoka ikwei esui ye te soki ezalaki elongwaki binge basuwa ye discussion esalamaki wana tokontinuaki kaka ntango tokontinue makambo ezalaki ebele oyo baza komona mokolo mosusu tata na mama bazoswana na kati ya ndako na kombo na nga ngai nasepelaki te nake kofanda na coin ya ndako na kati ya ndako me na coin na butu wana na mawa etondisamaki likolo ya tata na mama bazoswana likolo na nga posa na ngai ezalaki nazonga na nga bazoyokana te na kombo na nga nyoka ekiti ebimelaki bango na mbetu tata tutanaki na mir avimbaki bagangaki na mboka mobimba nde nazwaki nzela nabimaki na ndako nake kolatala na nsima ndako na nzete ya safu papa ntango amonaki eloko wana na banoko bajiraki ke bakotangisa ngai te mpo bazoyeba te nazali mutu ndenge nini eske nakozala na bango eske nakozala envie bien nazali ndoki nde yango esalaki ke nazali ndenge nazali nakokaki kotanga te mais mama nde abundaki atangisa ngai école primaire donc natangi 6e primaire nde nasukaki wana masolo eza ebele ya kobeta mais mwa bamystike ebandaki banda liboso na ya a partir ya Ntimba Nzuzi mystère nde ebandaki na libota ya tata Lubaki na mama Niangi tata nanga na mama nanga na banza bandeko batali mpe balandi biso baye tozali na bana bamapasa na ndako oyoki parcours na ye c'est-à-dire mpona biso bamosusu puissance elingi olobaki ndoki anyokwameli puissance oyo Nzambe atindaka ye nango banyame babotola yango papa Landu lelo oyo osali 11 mois uta outi na prison wapi epai wapi osalaki 1 année et 3 mois kasi biso tolingi koyeba papa boni okendeki komikuta kati na prison militaire ya Ndolo epai wapi mpe kimbangu alekaki ezalaki mpona ntina nini matondo mingi na mutuna nakanisi baye bazali nsima nanga tableau yango wana kuna
ba enseignement eleka ki ebele pe natalisa ki bango sima ya liboso ya kokangama nanga nakanisi 5 mois avant na kangama na yoga ki message ke esengeli oleka na esika ya bokangami poto kotalisa yo makamu na dobaki na kokangama mena yebi nzela na kokangamela te mais nalingaki na kangama nde na nzela ya malamu olebati nanga ba envoûtement mpona kokangama 3 mois après tata mapasa tangudi ne mwanda nsemi akomeli ngai mukanda que le gouvernement en place doit m'arrêter et m'emprisonner pendant 5 ans. 3 mois avant arrestation na yo. Ndenge wana. Natangi mukanda wana ngabi nzele ezali kaka ya bokangami. Malgré tout la 2016 na kimaki yango. Mais na 2017 yekoki samaki. 2017 yekoki samaki. 2016 na kimaki yango na 2017 yekoki samaki. Kaka na mateya awa tozalaki. Ezalaki le 7. 8 mois. Tozalaki na mateya awa. Sima mateya ya 18h, 19h, baninga mususu babandi ku bakei. Na bimi na ndaku natala sanza apesi elembo. Akatani na place ya pleine ligne, abimi lokola nouvelle ligne. Bia bandi kotonda. Na bengi baninga boche la ngai kiti na yoka likambo sanza ayeli ayekoloba kuna. Na bandi kolanda ye, na bandi kolanda ye, na bandi kolanda ye. Eyekolobelanga na motema ke tango ekoki fale okangama ndenge toyebisaki yo na nzela ya yaya wedi vangamane. Na bengi pe ba oto zaki na bango mama Nsilulu Basila na mama Nsilulu Zanzambi bango pe bafandaki na ngai elongo baninga pe balandaki na bandaku na yebisi bango ke makambo sanza lobi nazo kangama na imite na kokangemela ndenge nini na yango na kotikela bino bilembo botika na kosimba soki bilembo wana bobungisi yango na kei libela na kozonga lisusu te mais soki bobateli bilembo wana na kei na kozonga Makesta ti Tia kituzolele Kimbwata ya nzole utela mene mfumu na kekete Munwana vidaya ya molusu Na tele kongo kulina fuluzwa Ekota mkemo uwasila jo Na tele kongo kulina fuluzwa Ekota mkemo uwasila jo utela mene mfumu na kekete Munwana vidaya ya mfulusu Na tele kongo kulina fuluzwa Ekota mkemo uwasila jo Na tele kongo kulina fuluzwa Ekota mukembo wasilajo etata Mukumbwa kumuyamulya kembwaku Mukumbwa kutuvana ndungunu Mukumbwa kumuyamulya kembwaku Mukumbwa kutuvana ndungunu tozongi mingi na tozongi susu na esika na biso na tango natalisaki bango ke dans 5 mois fo nakangama pe nayebisaki bango ke batata balobi mukolonga na kokangama mutu moko te akozala pembeni na nga bino nyonso bokozala mosika na nga malgré tout badisikitaki mais tango yango ekokaki tango nalobaki kaka ke lobi lundi mardi mutu moko te aya na kilombo bino nyonso bofanda na bandaku bafandaki pe na bandaku a partir ya bandaku kuna le 8 mois de basango etambolaki ke ne landuma muku Kongo bakangi ye
tango bayaki ezalaki déjà trop tard sina kei lokola bayebaki elaka basinkietaki te babangaki te babombaki esika ya kilongo. Un jour après, malgré tout, des heures de salamaki, mais bayaki kofanda awa libela boba bomba esika ya bulongo. Pona ko bomba esika ya mutuya, pona ko bomba esika oyo bakulu bakoko bapesa biso pona ko préparer deuxième indépendance spirituelle. Matondo mingi bandeko batali pe balandi na banza émission ezali kokoba na kosepela mingi na mona moko na bayosimbisa bilwazo ameka ko témoigner biso ne puisque peut-être 1 minute toyoka maye ayo ya kolobela biso pe na sima nango na kosenga na témoin pamba te ozali mtu adisi okai okende yo moko te bien que oboyaki mutu azala mais mutu moko azalaki accompagnaki yo na kitu mabwino ozalaki na ye mutankambidio bongama na kotelemisa aussi. Maman, il s'agit de témoignage na 2 minutes. Merci na parole. Ngai kombo na ngai ya Ntilulu Basila. Ezalaka kaka ndenge tuadisa utu koloba ezalaka un lundi de 7-8 mois. Toyaka awa pona ba prière mandanda ndenge tosalaka na momisano na biso na jour à lundi. Après tant to silisaka to bimi libanda tuadisi atelemi tango wana ndako makulu na nesilite atelemi atali kaka likolo biso pe to telemi to bando tala ye alobi na biso kende nazo landela sanza azana likambo akoloba boyela ngai kiti moko kati na biso akotaki azwi kiti apesi ti tango avandi kaka misu na ye na likolo ba misusu bakei ngai na tikalaki to tikalaki na ya Ntilulu na Nzambe na milito azate to tikali wana ti to bandi ko tala sanza ndenga banaki ko sala après to adisa lobi ndenge na moni boy ngai na ko kangama nazo kangama bon na mutema to sala ki mwa ko bude mais ezalaki déjà tellement ça mi yebisela ki biso yango to na tableau ko mama ka na tableau pe ezalaki ya ko koma to ndimaki nda yaki koloba na biso na kotikela bino biloko mi botikala ko batela soki bobombi yango malamu te ndenge na kokende na kipo na libela mais soki bobombi yango malamu na kozonga peu importe aye kopesa biloko yango ezalaki misato moko apesi totanda na mbeto esika ya bana ye kolala top secret kombo na mwebi makati loba mama mususu moko totandaki na mbeto esika ya kolala moko ndenga nazwaki moko nde ya Ntilulu Nzambi azwaka nde tozwaki nzela tokeni tokena ndako tongo tango etanaki ngai apartia ndako nde nakomaki koyoka mpamba babenga na telefone makambo ebeli kutu bakangi tango toyaki trop tard déjà si bakalaki ya solo bandeko balandi batali mpe balandi nalingaki kaka mbuta nkambidio akotelema mais lelo nakosolona na ye te naza na baimage ya dega oyo esalemaki awa masasi ezali kobeta nga nabimi na ndako na nga na kamera transport eza te moto pasi na prendre risque moto ya telefone baza kobeta ebale imagine siko nga na kamera mais nasinyaki eyoma nayaki ti awa nazwaki bafilmage wana na baza commentaire oyo nakosala ya magazine ya filmage wana botaka mbidio kointervenir mitelema kaka bali bamono na video parce que tozali kosala to bapona yo botaka mbidio ye wana okobetelema bo oyo azali témoin oyo akompagnaki ntwadisi azali mutu muni akokende ye moko te to témoin azala soki liwa soki kobika témoin azala na ye na témoin bazongeli biso saint et sauf eza kotalisa kilo tozali engomba ya ndenge mosusu twadisi tozali kokende pene na koshite mpona oyo ezali premier numero na biso etolingi nge toyeba mabongisi nini oyo yo ozongi na yango na deuxième gloire na biso première gloire ezalaki gloire oyo ya liboso ntango kangamaki te deuxième gloire ezali gloire oyo outi koyoka solo ya sale oyo ya prison oyo kimbango mpe akangamaka ntango so na même selile oyo kimbango azalaki nde yo tozalaki
Au moins que c'est les séries qui vont kuna balakisa kingo. Balakisa kisele kimbangu. Parce que za nakati lelo. Bazali kuna. Yo ko dai Chambre 4. Kuna yende ye mutakambido azali. Kambido yo na série ya mfumu kimba. Félicitations. Matondo mingi na mutuna na kati ya prison spirituellement balobaki nde nakende ko apprendre donc recyclage nakende komona nakende koyoka nakende kozwa oya motuya oyo babongisi na kati na ngai yango nde bakendeki kopesela ngai yango na prison militaire oyo kimbangu alekaka liboso ya kozwela biso première indépendance kokota tokutaki kuna makambo elekaki ebele na kasi 3 jours après nazali kosentir déjà que eloko moko oyo mosusu ezolinga kosalama nde nabengaki esprit ya Mbuta Mbumba Philippe Mbumba na ntango endingisaki banzete ya mfuma eza kuna eninganaki ebele déjà bamonaki déjà Fuma baoba nzete ya baoba eza kuna mibale eninganaki bilamba batandaki na kati ya prison epumbwaki esote bamiri ya prison bango nyonso bakimi me ngai na telemi na centrale na mopepe wana bamonaki déjà suspect na suspect wana nazalaki très contrôlé na ndolo baza kolinga suspect bato ya libanda baya kuta mpona kopesa eloko ya kolia tofanda na bango esika moko tosolola nsima mikolo baye kopesa ngai prière moko fo nasala na baye bakangamaki elongo na biso tosalaki prière wana tuti ya tombe 3 jours après bitakabilo za wana témoin notification ebimi esengeli tosamba liboso ya kosamba toye kosala examen spirituel wana ezali na kati ya prison me wana ezali mabomba mi na ngai tobimaki na 81% ebimaki x 81 tobimaki na 81% na talisaki baye bandeko nyonso tozalaki kuna bakomprenaki yango mpe na retard nsima examen wana bakoko baye kozwanga milimo moko baye kozwa ngai a partir ya prison nzoto etikali na prison bamemi ngai na Manianga na secteur Kimbanza kuna ya mafuta akende kozwela prophétie kuna mfumu Kimbangu akende kolona nzete ya mobeso na mabele ya Zimba mabele wana ya Zimba ezali mabele ya bato ya Kimbanza kaka te ezali mabele ya bakongo nyonso batalisaki kuna oyo nakende kuna mutu atikalaki na elembo liboso na kangama nzoka nde azalaki déjà préparé na monde spirituel po azala pembeni na ngai po tosala mosala elongo wana ezali top secret ya ngai mpona kobomba ngo ye nde tozali na ye ntango nyonso malgré bitumba mais toyebi ke elonga ekozala na kombo ya tata Nzambe po soki motu soki azosala na solo ekolongisa ye kaka kuna nakende kozwa na Kimbanza nakende koyoka ke Kimbanza ezali mbanza moko fo etongama comme ville sainte fongola ya libération ya Congo ya Afrique pe changement de l'axe ya mafuta nde amonaki yango kuna na bombi makambo mosusu nde makambo ya mutuya oyo batindelaki ngai na prison militaire ya Ndolo oyo elekaki mfumu Kimbangu liboso akende kozwela biso première indépendance nde kuna nazalaki nde kuna nde batalisaki ngai maye nyonso tozali kosala na mokolo lelo nde bozongi na ngai isengeli tokota na site ya bana balongo po bana balongo bango nde bazali ba libérateur ya l'air de verso ya changement de l'axe mokonzi ya likolo to uta ezokita ekokita te me ezokita matondo mingi bandeko batali mpe balaki tozali kokima nsima na ngonga kasi eloko moko na koloba tozala deja ya kosepela lokola tozwi site oyo so totali malamu lelo komona basite oyo ezali kosala bavie ebele ezali basite oyo ezali kokumisa satana basite oyo bao bazali bamitakala bao bazali koegorge baninga me basite oyo boye ezalaka na bavite me kasi Nzambe asepeli ete bana balongo oyo bazali kotiolama bazala na site na bango
pona ko véhiculer maoyo ya bango baerele mingi tosalaki po toyeba kite tonyokolaki bana wana benga bango bakombo ya ndenge na ndenge sika oyo bokangama na site oyo bosabone na site oyo okofungwa pamba te ngonga ya bana balongo yango oyo to mata to kitangonga sa ise akangonga papa na keika kusilisa ngende to senga baya suka pona émission c'est vrai ndé manya popesa biso résumé ya nyonso to ndi awa anakana ndenge to kokoba na mikolezali poya na ba numero ya lolenge na lolenge matondo mingi na mutuna pona deuxième indépendance spirituelle et loko na kosenga na mokili mobimba soki ba spirituel bazali batalela ngai lokola Noé batalela ngai lokola Lot batalela ngai lokola Moïse batalela ngai pe lokola Kimbamba donc libérateur na mokuse libérateur fongola na yeli bino mokili mobimba ezali bana balongo les enfants saints oyo biso tobengi na Kikongo Nsimba, Nzuzi, Landu, Lukombo, Ntsukula, Katumbi. Ceux qui te rolanda bana balongo, puissance oyo bauta na likolo, oyo yebani na mokilité, et ko bima sikoyo na mpoasa, yango nde ko sala ke paix ekota na chaque tribu, na chaque continent, na chaque peuple, kimia ezala na mutu nyonso. Na kanisi, na mokuse, na senge na mutu nyonso, ameka kolanda na boyebi mateya ya bana balongo ekolobela ye eloko nini tozala distraite poto lobake soki toyebaki ngana koloba nini nalobi matondo na bakoko ndenge botondi ya oboti na lolo boya kutala biso bakoko tosilisi boko zonga na bino biso etitikani kasi toyeba eloko moko musuni ya kopola ebenda kanzizi na ndenge kosakana te kasi musuni ya malamu nzinzi okomona te et l'autre, vous allez pour le bas. Bah oui, bah Mickey, il n'y a pas même 100 personnes. Il n'y a pas même indépendance. Bango, bango. Bango, bango yo. Vous m'avez bango payé. Et coquille. Nabanza to silisi. Nabanza to silisi. Ita ya mpulusu tunwa nanga. Tuzona nanga vokongo ya pulusa. Tuzona madungisa. Ekembwa kutuzola mamonisa Luzolola kutuzola malungisa Ekembwa kutuzola mamonisa Etata mukumwa kumulya mulyake